Bino robi misa sangwa Davina Gola boti tan yo Gloria Langi. Yo na Grèce kuno boti bien sûr oboti na nani. Oboti na nani. Parce que parmi bato ba bimisi ba nouvelle wana ba Gloria Langi ba na kati ba mida la Taylor ba na kati. Donc bato kaka ba kana clique moko boye ba sala lisanga moko boye bato balingaka ferité. Mambu tout faire gola o sala. Tout wana bato ba lo belango lisute donc ba komo le belaka Davina Gola abotaki Davina Gola abotaki alors que Davina Gola aboti na été atikala ko zana zemité avant d'arna Turquie bien sûr akenda Turquie mais o sala vie na e ndeti moi sinyo surtout. Ba baisement bo ya ba DJ Abdul ba baisement bo ya ba mida la Taylor ya ba Davina Gola et ma msuso betsango karapena ko tiro bandati ko sila les news de ça wana bino mukasani nga affaire yo tatama boche matami kweo lokwa mutolia saka mungwa musalo zwaka kufinga ka fere yo les news de star no lo bana yo. Voilà, bonjour à vous tous, très chers téléspectateurs fidèles abonnés de Congo Source Télévision. C'est bel et bien moi sous les mains des passeports rouges. Bobby Léon a bien différent. Hein. On dirait dans les States, donc vous comprenez que par rapport à Trésor Batanga, par rapport à Chiringi Bina Sarakateko, par rapport à Jiré, c'est Mboni, Moti Makarine Mboni, mère double. Donc par rapport à States, par rapport à 001, Texas, Dallas, on a la télé Bino Bonet, Tikara Mwana Kuna. Nani Akobo Yanga Mutobo Yanga Zata na mi poser question ngamo na mizong si réponse siko ngam mtaboy na mi poser question na mizong si réponse siko ngam mtaboy non boyanga. Donc voilà, aujourd'hui je suis là devant vous, c'est pour une analyse, mais plus pour des révélations parce que dernièrement tout ça qui est mission moko il y a moi na sur concernant moi na ferré. Il paraîtrait que abotaki boyena boye abotaki na warrior abotaki na ndeko soki ya bobo abotaki soki na nani. Donc lelo na yesu pour na démentir nouvelle wana parce que eza information mo qui très fausse. En tant qu'un bon journaliste, en tant qu'un bon mopandisa, on a pour démentir parce que tu recoti ka ton erreur t. Même à to kumba maki au début, mais tu recoti ka ton erreur t. Pour de 1, Davina Gola, moi na fait Gola, à Botité. Azana Grèce, mais à Botité. Juste, eza que Batou o balingara fait Gola te, o balingara ba nuire na carrière musicale ya fait Gola. Ne Batou ba organisa ki makambwana nyo surtout, ba bimisa ba fausse nouvelle wana sur Davina Gola. Parce que babi keso ba toucher Davina Gola, za comme point faible ya fait Gola. Aza comme point faible ya fait Gola. Mbala moko ba ko toucher papa ne o aza fait rigola. Donc ba yemba mo ba toucher Davina Gola ba bité Davina Gola to toucher na point o boy tellement ba to balinga fait rigola te bazé belé ba ko yamba moko ba ko banda ko loba ko saba analyse pe herba bandolo ba bongo lokwa dynastie linge bima lokwa harmonie linge bima to distraire bango ba za penza concentré te. Bon ça pensa concentré bon ya bon ça na ba distraction bon mi maman bagolo bon mi maman na ba distraction alors que objectif na bon peine zalako album harmonie na dynastie donc et bima bon ça concentré bon c'est la promotion qui to côté bon c'est la makambo bien té parce que bon ça la concentré na ba actualité na biso oyo biso to bimisa pour na ko nuire faire gola alors ba bo sani que nzambe pe ya faire gola la té parce que ata musique ya na on a kisi ata musique ya na on a kindo ki ba bo manaka ba lekisa ka ba biso tout yebi mais avant tout orano na nzambe parce que nyo surtout ça la manamo kilo nzambe mta permettre on peut son nzamba permettre té to revendre appel liboso na bino boité na ba manette Versace na ba Durac to kangi ya jaune boendeti na USA na ba t-shirt à disquaret boy to yate to loba té pour ceux qui nzamba permettre té pour nzamba permettre yango to ya to loba donc ya pour nzamba permettre faire gola akoma o ya koma. Yango musique na toujours ekenda liboso ba jalou ba fiti na e boko kende liboso te hein
Donc bato bolinga bo distraire bato bo mema bato ndeti na ma distraction bo mema bato ndeti na ma ndenge mo bo bato baza distrait to kozala distraité ba vrai gaulois ba bon gaulois bo zala concentré toujours na sortie album Harmonie parce que distraction o est juste tango Harmonie lingo bima NK Pro kangela nga koto distraction o est juste tango Harmonie lingo bima juste tango dynastie lingo bima faire rigole en pleine préparation or ça la ba clip na Paris to mona ki akendaki na Monaco akutani na prince à Monaco donc mambu tout faire rigole au ça là tout wana batu ba lo belango li sauter donc ba comment le blara Davina Gola abotaki alors que Davina Gola aboti na été atikala ko zana zemité avant d'arna Turquie bien sûr akenda Turquie mais au ça la vie na e ndeti moi signon surtout. Mais bino batamité mama beo bolinga ka ferité boya pour déstabiliser faire le quoi boki abimisa album masomo ya wow ya ke génial bolingi bo déstabiliser ezala raté mam bolinga bo sala nzamba retournera bino un jour ezala raté bo mona to tchande tibino ba mida la Taylor yo arana poto kuna donc niveau que tu as fait arrêter makasi donc Karine me continue que tu boko kakete bosko fait rigola muta star a plus que Karine pobo sili ça non fait pobo zo makasi aussi ça fait un jour bo sili ça non Karine Mokondi mais Karine Mokondi bo sili ça qui était oh bino robi misa sangwa Davina Gola boti tan yo glorio langi yo na Grèce kuno boti bien sûr oboti na nani parce que parmi bato ba bimisi ba nouvelle wana ba glorio langi ba na kati ba mida la Taylor ba na kati donc bato kaka baka na clique moko boye ba sala lisanga mo boye bato balinga ferité bino bokansi bo distraire ba Gaulois parce que bino na ba warrior bolo bakake tende to aboye kutuko to za distraité to kota makamba buzo bate po to za concentrer na album na biso to partager to kota ba vie banini et tout siko bino boya po bo distraire faire gola parce que bo sentir déjà que na temps préparation o ya zui donc à préparer loko moko makasi ya kitoko et lo mo yelengi disant na batu musope barapembe na faire na mona Gouv le Gaulois salagi mission moko aipena alobi kitoko yango na préféré Gouv le Gaulois par rapport à ba mususu po ba mususu boya boye bolobi ba bilobela maina era boyende ba mona rakete un tel penza soutenir faire rigola un tel pena linga faire rigola un tel pena a Gaulois un tel pena a on mérité combo pena ya Gaulois o mona exactement ka oya ka na tanga bisengolo barité faire rigola reconnaîtra kinga faire rigola boaka kinga patati patata ceci c'est là non biaya faire rigola musicien mné na mboka na biso Congo nga na Gaulois te na journaliste na travail pas fierté mais non lo ba mambunde na nzela au moni air bat boya po ba distraire bino ba mida wana boya ba distraire bino ba rando mo ezanga tina ba DJ Abdul wana ko boya ba distraire bino ba kisinjora wana objectif na bino na minute oyo Gaulois lamuka dynastie Harmonie ezana nzela zo ya bo préparer accueil nango bien bo kendane aéroport bo zelango mais bino bo mema mana ba distraction mo ezanga tina bon mais maman makamo bezanga sens ba baisement boya ba DJ Abdul ba baisement boya ba mida la Taylor ya ba Davina Gola et ma msuso betango kara pena ko tiro bandati ko sila les news de ça wana bino mukasa ninga affaire yo tatama boche matami kweo lokwa mtolia saka mungwa musalo zwaka ko finga ka fere yo les news de star no lo bana yo na pas vraiment ma peine à comprendre te soki waram kolana so batubio tonga batubio ba piombongo ba corrompre yo okomo kunisa fere so mkolana bazui ba corrompre yo na kana mususu okomo finga fere donc bino tout ba page na bino bolia na komba fere donc sans faire bo vivre te faut bo finga fere to bo sala rando mo bo tama entre fere na fali po bo so ba actualité ba page na bino tala ma izo ba like bozo ba vu na ba chaîne na bino maman
omoni ya toroko botuli parce que bagolo pe bafongoli miso ndeti ngande na yebwe na yo fongola bagolo miso parce que makambo ezali harmonie na dynastie nde makambo na minito golo akoza distraité golo akozala distraité ndeti gloire olangi yo kutundoza no lukata fere a rode yo ata ya nyongo azwa oti mais siko tellement tikala na ba soif à faire ba envie à faire na nzoto na yo esi la raté ata ozobota mais envie à faire ezo siloté wakaka na posa faire a rode yo ata kuma kokaka mais apia kwa ngopete occasion ozwa kangote OK na pas fali kuna a négliger kutubino nyonso to bino bomona manika lobela suma mafali atimbela habiter ensemble ça là journaliste je dois être au milieu du village au moins il peut dans le bela faire boy so peut le faire rigolo la bêtiser fallait saler le moyen ben on le bela fali na ndenga bien parce que non appartenir na mututi le don à côté lui faire répondre à journaliste na za pédant na katikati village malgré tout dans la relation na bata rigola na ba bogard de la presse mais na za journaliste et je reste au milieu du village. Non, ça parti pris à mon touté. Dès d'un côté, il fait le lobby, lobby, d'un côté, la famille, le ben d'un côté, du JDT, le ben d'un côté, du Moutouboui. Faire go là, non, na ba inébélé, batubalinga, qui était baza tellement ébélé. Alors, botika. Maman présidente Fanta Fofana. La Moussa Bagoloa. Gouv le Gaulois, la Moussa Bagoloa. Tarigola, bogard de la presse, la Moussa Bagoloa. Non, quand on a Bagoloise, moussou soit disant, ba ebanité, so ba Nancy. Mais Moussa n'a pas un autre. Pour ba mission pour ça dans des états la maté. Bola Moussa Bagoloa. Bino tout bateau beaucoup Moussa faire bola Moussa Bagoloa. Boza éveillé pour album na bino bima pour boyo que ça m'a soni pour le loso faire abim ça bon mané talamité bino ne boyo ka soni parce que beaucoup Moussa faire. Boyo ka bino ne beaucoup fa soni boyo que ça m'a soni makiasi. Pour faire rigolo ebo yemba na lo yembo na katine po wana lo yembo meso bimisi nzembo talamite lelo ba vinde makambu omoni lelo ba vinde makambu yango ne mtiko mosala ke te musicien to placer na bo inosbi lelo est-ce que to ndimaki ke inosbi à cause na ba courage to ba audacité yo lo bana fali yo tenir tête devant fali non mais c'est pour des vues pour na ba vie o yazo beta amoni ke te ndinga zana kuta beta ni ba vie ko likanga te to presque ndenge moko donc to kende boye makasi siko to faire rigolo la paix album dynastie harmonie bimba vie beta mi ya makasi te yaya Robino Mundibu para musikate aroya wana arofinga aro manke faire mutalika soupe azara musikate ba journaliste warrior p bako yawana bako finga fere donc bolinga te fera yo que ça ma soni na mokili bolinga te fera yo que ça ma soni na mokili po ezande soni na bino e kozala penza soni na bino bagoloa botelema bobunde la fere botika ba distraction buzoba parce que davina wana actualité ne bimiso bobeza kiango kara mais les autres comme na niveau te. Donc le loli solo kutu ya ba tournage ba clip ebe tamali sauté pour na base wana pour na actualité wana donc na comment chuter na déjà na comme na suka ba goloa botelema ba goloa boza concentré bota objectif na bino album a siko ezo bima ne yango makambo j'espère vous comprendre nde yango makambo donc voilà na comme na suka ezaki juste une émission pour na kulamusa bagoloa pour na kulamusa bagoloa bolongwa na distraction donc Messi na bino zoya mwana nzamba zoya Jésus na bino zoya donc Jésus revient bientôt na bino zoya donc harmonie vient bientôt dynastie vient bientôt il faut esimba il faut ebeta il faut écartonner donc objectif obino botsika na yango wana donc harmonie faut cartonner faut esimba beaucoup ça ba distraction mo ya buzo ba te ba distraction mo ezouate ba distraction mo à la con bon mona
Donc voilà, merci beaucoup. Na pesi mbote na bagolo nyo surtout éparpillé dans le monde. Na moni bongo Fanta Fofana donc maman présidente à bagolo nyo surtout. Ezalozala na Kisangani, ezalozala na Bakongo ama présidente nao. Ezalozala na Équateur na Basankusu ama présidente na ozala na Madagascar. Ma présidente no yewana Fanta Fofana sokoza goloise maman présidente no yewana. Donc voilà, merci beaucoup. Na pesi bambote na Tarigola, na pesi bambote na Bogard de la presse. Donc bagolo nyo surtout batutu obobundela rafi rigola na pesi bino bambote. Donc na minute objectif aka moko lisolo aka moko album Harmonie na Dynastie ya onde makambozo ya donc tout accueillir en force. Donc na bongami je m'en fais déjà parce que nous sommes pratiquement à la fin. Je vais faire mes dédicaces, mes big salutations à mon boss. Je reste Mboni depuis 001. Moté Makarine Mboni, mère double. Na moni pe bongo trésor batanga. Babi lelo na lata ki neti bino kuna na States. Babi au moins na States akiti na kini ton degini par rapport à image en ingénieur NK Pro. On dira l'ambiance moi kitoko quoi. Donc voilà, na PCP bambote na couple Chiringi Bimo Sarah Kateko. Donc Chiringi Mimotema Sarah Kateko depuis Texas na Dallas on a pesi bambote na bosanité Goga Kiliko depuis 0033 na moni bongo le père le noir Riri la panthère Letia Sinani Mayaya chéri na peso bambote depuis 0033 pe na moni pe bongo. Donc boza tellement ebele Condé Nancy Makwala la reine d'Angleterre depuis 0044 motema ya Didier Claude Mavinga la maman des trois. Nancy Makwala la reine d'Angleterre, la maman des trois, la diva. Na peso bambote. Na moni pe bongo Isabella de la part de l'ingénieur NK Pro Isabella Kabamba. Isabella Kabamba. Donc na peso bambote de la part de l'ingénieur NK Pro. Na bo sanité. Priska Kantariad, Joline Lundula. Mardoché Makobokile. Na moni pe bongo Laure Jaune Kapinga. Na Lydia Landu LL, ba fille de disque, ba fille à Paris, on a ba ningisa ke somo ke wow. Donc ba fille ba boakama. Na moni pe bongo Christelle Lomboto, na moni bongo donc boza tellement ebele, na moni bongo Priscille Nzao, na moni bongo copine nangamoro Elisa Menga. Na peso bambote Glody Kabemba mon confrère Stepi Bissina le pardon de la presse na peso bambote ya bino yangona. Donc pour na lelo to suki awa soki nzambe azongite trokuta na prochain numéro. Donc bayuma ba vida kala yango.